Chefi Andi Ladio Muzulu. Kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu ngonga ya mibale esiliko beta toko banda program na biso na nzembu ya batu banso soki nzembu ya batu banso to silisi toko benga mama selo simpi yako ya kufongola biso libondeli toka ngaba portable na biso to simba bana peto za la concentré na mokolo oya lelo ya yenga o nzambe ya pemaki to sengi na papa longi a opesa biso nzembo ya batu banso si lwanza de ukanti la mukimwa na kyame te la me se salu kyangu nzambe si lwanza de trois si lwanza be o kasila muki mwana kyame te la me se salu kyangu nzambe si lwanza be o kasila Muki mwana kyame te la me se salu kyango nzambi tu sadila salu kyanzambi mukeleka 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 tu sadila salu kyanzambi mukeleka enzaya vima Bangi toa vuluka, tu sadila salu kyanzambi mukeleka, mukeleka, mukeleka. Tu sadila salu kyanzambi mukeleka, enzaya vima bangi toa. Tobondela. Na kombwa tata ya mwana pe tata molimo santu. Tata nzambe kolo Yesu papa simo kimba mkiangani nzambe molimo santu. Mama mwilo marika wanganzitani mama molo belatango nyosu. Papa tozongisi ebele ya matondo likolo ya matondo na bolingo na omonene omonisi kati na biso bana na yo obomba kibiso papa kati na butu tolalaki moko amiyebaki te epai molimo na ye kendeki kasi yo na mawa na yo na bolingo na yo Oyo komonisa kakati na biso ba wumbu na yo. Obeti biso mbata ya bomoi to silikote mana mokolo ya monene. Po ete biso bana na oto kochake liki ya ipaye na yo. To yebi ba oba kochake liki pa na yo kukufisa bango sonite. Yangwana na moko na lelo ya monene. Papa mfuma longo yo yaka. Tango yo yaka kimia pape kota kina mokili. To zali na conviction papa. Yoko pesa biso kimia na banzoto na milimo na biso na mabota maso kimia oya yo papa yango tozali kozela butu moyi papa yingila katikati na biso komanda tango kino tango ezangi suka okombwa tata ya mwana pe tata molimo santu tokosengela kamaso amen
toko zwa mokanda na tatanzambe pona kotanga na nzembu ya bayuda. Nzembu ya lelo tozu yango na mokanda ya Psaume chapitre 121. Toko banda na nzela ya liboso pe toko silisa na nzela ya mwambe. Toko tanga mobimba na yango. Psaume 121. Premier verset, ti na huitième verset. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Toko leka na tour de chant ndenge toko yembaka. Thank you.
Bimba to se pedale.
Tobondela. Na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo. Papa simo kimbangu kyanga ni nzambe. Papa tozungusuma tondi ndingo bato sina tango papa. Bolingono monene papa olaksi biso olaksa biso mikolo na mokolo. Kasi kom tozali bato papa tosengi bolimbisi oyo kwa libole na biso papa. Au monde ba parents ba yo présenter mwana devant ngomba na yo devant yo tata nzambe. Devant ngai pasteur papa nazali muta masumu. Na kusala kama sumu papa limbisa ngapo na sala service oyo papa tout à l'heure to ko lobata awa to ko tanga mukanda na yo na yango pato sengi pa na yo papa ozala na ba parents babo ko la mwana malamu posa na yo posa ya lingomba papa zali to ko tsaka bato omoni mama auto ko sambela prière ya trois personnes awa lobi na biso papa bana no ebele papa babali mabote zali te. Alors que nous avons papa qui a posé la bâte. Et surtout, nous avons papa qui a posé la relève. Dans la bise, nous avons un jeune. Les autres, papa, ah, je suis poussé. Nous avons remplacé la bise, papa, nous avons dit. Nous avons dit que c'était un siki-siki. Nous avons parents, nous avons maman, nous avons dit que nous avons dit que prochainement, nous avons remplacé la bise, nous avons dit. Même nous avons dit pasteur, papa, nous avons posé la bango. Kimiano papa tusengi za na biso bana tango yo titango zangi suka na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo sa tusenga tango nyoso. Amen. Écoutons la parole du Seigneur. Écoute Israël, l'Éternel notre Dieu est le seul Dieu. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Ces commandements que je te donne aujourd'hui resteront dans ton cœur. Tu les inculqueras à tes enfants et tu en parleras quand tu seras dans ta maison. Quand tu iras en voyage, quand tu te coucheras, quand tu te lèveras. Notre Seigneur Jésus-Christ a dit, prenez garde de ne mépriser aucun des petits-enfants, car les anges au ciel regardent en tout temps la face de mon Père. C'est pourquoi notre Père qui est au ciel ne veut qu'aucun de ses petits ne se perde. Et celui qui acquérait l'un de ses petits-enfants me reçoit. On lui amena les petits-enfants afin qu'il les imposa les mains et pria pour eux. Mais les disciples les repoussèrent et Jésus dit, laissez les petits-enfants, ne les empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour ceux qui les rassemblent. Et il leur imposa les mains. Nous voici tous réunis devant Dieu et son Église pour confier cet enfant au Seigneur afin qu'il les bénisse. Nous nous associons aux parents dans la joie qu'ils éprouvent pour lui. Élevez-les dans la pratique des commandements du Seigneur. À l'attention des parents, au nom de l'Église de Jésus-Christ, je vous demande devant Dieu de me dire que vous avez réalisé que cet enfant vous a été donné par lui. En conséquence, vous avez l'obligation permanente de le conduire à Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ, afin qu'il ait la vie éternelle en lui. Élevez-le dans l'harmonie en étant pour eux des exemples par des actes de votre vie qui doivent refléter l'amour et les enseignements que vous avez reçus de Jésus-Christ. Acceptez-vous de l'élever ainsi? Par la puissante Dieu le Père et le Saint-Esprit, acceptez-vous vraiment que vous allez élever cet enfant selon la volonté du Seigneur et changer vos habitudes et votre comportement dans votre foyer afin qu'il grandisse dans la voie de notre Seigneur Jésus-Christ. Acceptez-vous cela? Oui. Et
Eh papa, Makanga, Malaki, Misak. Je vous reçois dans l'église de Christ, Jésus-Christ, le Sauveur et le bon berger, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que l'Éternel vous bénisse et qu'il vous garde. Que l'Éternel vous fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers vous et qu'il vous donne la paix. Prions le Seigneur. Éternel Père de toute l'humanité, nous te rendons grâce pour ce don béni et sacré que tu as accordé à ses parents. Aide-le afin qu'il élève cet enfant dans la crainte de ton nom. Bénis leur foyer pour qu'ils vivent dans l'harmonie conjugale, afin que les petits enfants grandissent dans ta connaissance et qu'ils soient pour toujours l'imitateur et le disciple de Christ. Protège-les de tout mal, garde-les dans la vérité, la droiture et l'amour. Conduis-les à Christ ton Fils bien-aimé, réserve dans ton céleste royaume une place pour lui. Nous te demandons tout cela au nom de Jésus-Christ notre Sauveur, que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous au siècle des siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu sika boye tokozwa lisusu mukanda na tata nzambe ndenge bakoteya kabiso tango nyoso koyana ndaku ya nzambe elingi koloba to memaka ba bible na biso pambate kotanga nzela moko na motei ekozala kamalamu mingi Ba oyo toyesika, tobandaki na nzembu ya bayuda, totangaki na pisom 121. Tobandaki na nzela ya libosoti, na nzela ya mwambe. Totangaki pisom wana mobimba. Babenge yango pisom de dekre. Nde tolekaki na mukanda ya mibale ya Moïse de Théronome, chapitre 5, verset 1 à 21. Pona mateya na biso nzambe apesi biso mikanda misatu tokotanga kaka ba vexé moko moko na mikanda na misatu mukanda ya liboso tokozo yango na deux chroniques chapitre 15 verset 7 ba o bazana mukanda ya lingala ezali basango eleka Chapitre 15, verset 7. Des chroniques, chapitre 15, verset 7. Toko kita na mukanda ya Hébreu. Hébreu, chapitre 10, verset 36. Hébreu 10, 36. Nde toko sukisa na mukanda ya Esdras. Esdras, tu reçois chapitre 10, verset 4. Deux chroniques, chapitre 15, verset 7. Hébreux, chapitre 10, verset 36. Esdras, verset 10, chapitre 10, verset 4. Ce qui te suit, tu kotanga na minoko mibale, na deux chroniques etangelez à liboye, na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Vous donc, fortifiez-vous et ne laissez pas vos mains s'affaiblir, car il y aura un salaire pour vos œuvres. Vous donc, fortifiez-vous
et ne laissez pas vos mains s'affaiblir, car il y aura un salaire pour vos œuvres. Toleki namukanda yaba hébré. Chapitre 10, verset 36. Soki tozui et angeles aliboué. Car vous avez besoin de persévérance, afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, vous obteniez ce que vous est promis. Tokei namukanda Esdras. Chapitre 10, verset 4. Lève-toi, car cette affaire te regarde. Nous serons avec toi. Prends courage et agir. Des chroniques. Nalingala. Boye Bino. Bokanga mitema bomilembisa te bokozwa lifuti ya mosala na bino. Tokei na ba Hebre. Bobele soki bokanga kamitema nde bokokokisa makambo Nzambe alingi pe bokozwa bolamu oyo ye alakaki. Esdras. Sikoyo yo moko tala likambu yango toko salisa yo sala yango kozelisa te na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu tobondela na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Nzambe tata kolo Yesu papa Simo Kimbangu. Papa Simo Kimbangu kiangani. Papa Simo Kimbangu kiangani. Papa Simo Kimbangu kiangani. Likolo ezali epai yo fandi. Na se ezali epai yo tema kolo. Osalingai tata Adam, mama Eve, otebiso na elangana yo. Opesi biso pouvoir yako batela pe yako dirije mokili oyo yo salaki. Papa natina lisumu nde pasi yaki. Mibeko na yo opesi tata Moïse olobi na ye mokolo ya eyenga ezali mokolo oyo ngai Yawe Nzambe na yo na pesi yo yango ane bongi bokumisa bubulisa yango. Yango biso nyonso toyene sika oyo na tina moko ya koyoka liloba na yo, ya koyembela yo, pe ya kosala misala na yo. Papa Simo Kimbangu kiangani. Tobengi yo na esika oyo. Ngai yo poni mokolo oya lelo. Na telemi papa ya solo na kokite. Yo telema na makolo na ngai pe loba na monoko na ngai. Oyo nyonso ekobima na esika oyo ezala na gloire pe na nkembo na yo toyoka tobomba pe tosalela
mokolo na suka tozula na ngolo biko. Kimia na banzoto na biso, kimia na milimo na biso, kimia na mokili na yomo bimba na komba tata mwana molimo santo. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Batata na ba mama, tutangi mukanda na biso ya nzembo. Nzembo oyoyo, tutangi na mokolo ya lelo, ezali nzembo moko, ezongi sa biso conscience. Tomituna, pourquoi tata David, to tata moitei ya nzembo oyo pambate ezali nzembo, oyoyo, bapesa ki yango nyoso, batsa ki na mutu ya David, muta koma ki yango ayebana kite. Tomituna nzembo oyo ye yemba mi lelo. Pona nini ba yemba ki nzembo oyo. Importance ya nzembo oyo ezala ki nini. Motuna ya nzembo oyo yo. Ye alobi na biso na mona nzembo na ya yembe alobi. Miso na ngaye baluki likolo ya ngomba. Koluka pe kotuna. Sekuru na ngaye koya wapi. Sekuru na ngaye ekowuta wapi. Pambate, azalaki koluka tata Nzambe. Azalaki koluka. Ndenge nini? Ako benga masolo solo mwana ya tata Nzambe. Azalaki koluka. Ndenge nini o epai nini tata Nzambe afandi. Yangwana ya lobi misu na ye ebaluki likolo ya ngomba. Alobite misu na ye ebaluki likolo ya mai. Te alobi misu na ye ebaluki likolo ya ngomba. Pambate amiyebi tata Nzambe akofanda katungtango nyostu likolo ya ngomba. Yangu wana lobi sekuru na ye ekoye paye ya tata Nzambe. Ye nasea lobi so kito tosi, to saleli, tata Nzambe akobatela ton départ et ton arrivé. Pambate ye azali bolingo, ye azali kimia, ye azali nguya. Esika nyonso yoko tambula, soko zali na tata Nzambe. Soki nazali na tata Nzambe, na tangu wana Nzambe ako bate langayi. Kaka na biloko misatu, oyoyo batata batikela kibiso. Bolingo, mibeko, pe misala. Na tangu wana oko akomplir nzembu oyo. Pambate, Nzambe, na kosala tata e mama, tata Adam e mama Eve. Posa ya Nzambe ezalaki te babunga. Posa ya Nzambe ezalaki to domine mokili oyo ye asala pe to kanga satana. Me pasi oyelaki biso ya wana tilelo. Tango oyo tozali koluka tata Nzambe po azongisa biso na esika oyo ye atsaki biso to nambala ya liboso. Yango wana soki tokeyi na psaume 23 alobi l'Éternel est mon berger. Mobateli na ngai ezali tata Nzambe parce que atsaki espoir na ye nyonso epai ya tata Nzambe. Soki tozwi de livre parallèle totali yango tokomona ete Nzambe azali bolingo. Tango ngai naluki tata Nzambe na ngomba, na moni tata Nzambe na ngomba, na saleli ye, na tango wana toko kisi psaume 23. Ya lobi, Nzambe azali mobateli na ngai na kobanga eloko moko te. Tango ngai na kotravexe vale wana na kozongisa molimo na ngai epai ya tata Nzambe, ye akozala na nga. Eza psaume moko ya meditation ya kitoko oyo toko kiko tangaka pe komeditaka na yango. Yangwana batata na ba mama,
Psaume 121, Toyoki, Nzembouana Ndenge Lobina Biso, Ndenge Zaliko recommande Biso, To Salela, Bolamu, Oyo Tatanzambe, Azaliko Senga, Pe Azaliko Tinda Biso. Ya solo mibeko toyebi yango meto pona kokota na profondeur ya mibeko toyebi biso banso lelo oyoyo mokili ndenge nini ezali kotambola perturbation ekoti na mokili na bana ya tata nzambe na bapakano perturbation ekoti Tozali koyeba lisusu te. Nani azali mwana tata nzambe, nani azali mwana ya satana. Yangwana na pasi wana. Oyoyo, tozali kolanda tangu nyoso, tangu bapesi ngai mateya. Makani sinangai semene mobimbe kendaki, nalikambu moko. Nalobi, tokozwa lelo, Termina biso, c'est la force de la persévérance. La force de la persévérance. Yango ana batata na ba mama. Lobito zalaki na église. Soki tolandi prière à mama. A l'obélaki la persévérance. Lelo, moi nanabiso, a lobi nabiso a lobi, to persévérer na bonzambe nyonso. Papa selo, a sambeli a lobi nabiso a lobi, malgré mboule yaki, ba misusu ba kimi, ba keko bata mamboula. Même au ke o batikalaki ba perseveraki c'est la persévérance yangwana tata nzamba zo koluka kati na biso persévérance ezanini ko persévérer ko kende tina suka ya likambo po ozula nango litomba yangwana persévérance biso na sadi o toza lelo il faut to persévérer to persister Po likambo ya tata nzambe ya yango wana nzambe azali kolukela biso papa molimo santu lelo na tongo alobi na pasi na bisengo tokotika te tokolanda ye c'est la persévérance yango wana tokotambola na yango yango wana nzembo oyo toyembi na David Miso nange baluki likolo na ngomba yazali koluka nzambe po a persévérer kosala mosala oyo tata nzambe azali kosenga pe azali kotinda biso yangwane ezali motuya na liboso ya tata nzambe aller jusqu'au bout bato wana Oyo bakima kimbula. Soki likambo tata nzambe yaki. Bakomi na sukate. Pamba te bakimi. Bakomi na sukate. Me ba o batikalaki. Ba perseveraki. Tango likambo tata nzambe koya. Ekoye la bango. Voilà. Yango wana tata nzambe lingi kati na biso. Na mibeko. Tozwi exode 20. To na mko zonge la mibeko. Totange na Deutéronome. Tata Moïse a lobi na bango lobi ngai na telemi entre bino na tata nzambe pona nini fo intermédiaire ezala abi pambate bokoki ko mona to ko simba moto te esengeli ngai na za pont entre bino na tata nzambe pasi de yangwana tata molimo santo alingi te intermédiaire ezala entre yo na ye, entre ngai na ye, intermédiaire azate, pambate, il faut to persévérer. Na misala, na bolingo, pe na mibeko. Oyo ye azali ko senga, azali ko tinda biso.
ya lobi ngai nazali nzambe na yo oyo abimisaki yo na mokili na Egypte et pa yo zalaki na bowumbu waneza mobeko te batata na ba mama ezali rappel po apesa mibeko na ye nzambe azali jaloux akolinga kate nzambe mutu asalela nzambe mosusu ke ye yangwana sala ki bango rappel alobi bokanisa epai bouti bosala ki botute kaka ngai nzambe na bimisa ki bino na mokili wana ale mobeko ye kozala na banzambe mosusu liboso na ngai te mobeko ye avant mobeko ya rappel e kozala nzambe asali rappel te apesi mibeko yangwana mobeko yake kozala na banzambe mosusu liboso na ngai te kosalela ekeko te oyo nyonso totangi na kati na mibeko kumisa tata na yo na mama na yo po mikolo na yo ezala ebele na mokili oyo nzambe yawe apesi yo mibeko ya tata nzambe eye pe ezali kosala repetition kati na matoi na biso yango wana mibeko esengeli na biso totosa yango tango tozali kopersevere na kati na mibeko bolingo ekoya pe misala ekoya na tango wana nde tokozwa lobiko lokosi ya tata nzambe ema ekokita kati na yo na ngai na tango wana tokobengama ya solo ya solo ya solo vraiment toza bakimbangiste mibeko ya tata nzambe bazali kotangela biso butu moi esengeli na biso to resaisir opportunité oyoyo tata nzambe kolosi tata molimo santo bazali kopesa biso yango ndenge totangi na mukanda ya deux chroniques vous donc fortifiez-vous ne laissez pas vos mains s'affaiblir car il y aura un salaire pour vos œuvres tomi kweisate to sala tango nyoso musala ya tata nzambe na solo nyoso pambate lifuti na biso ezali koya lifuti nini tozali kozela liboso ya tata nzambe ngai tina nini na koyaka na lingomba oyo papa Simon Kimbangu Kiangani azali kozela nini mpo na nga yango wana botuna tokoki kobanda kotuna engai nazokozela nini epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani kobanda eza nango malamu ko se convertir eza malamu koyaka tango nyonso na kati na ndeko ya tata nzambe ezali kitoko mais soki tozali na perseverancité nyonso ezali pamba yango wana tata nzambe alobi na biso akotalaka suka c'est la fin qui couronne l'œuvre soki fin ezali te ebandeli nyonso ekokufa ekokena mai il faut tozala na fin fin na biso c'est à l'éternité oyoyo tozali kozela oyoyo tozelaka bakoko na biso bazelaka oyoyo tozali kozela oyoyo bana na biso bakozela c'est l'éternité yango wana tozali kopreparer biso tango nyonso kobanda na ye moko tata mokonza bule papa diangende alobaki nazali kozela nazwa diplome na nga na bonzoto diplome na ye eyo na ngai tozali kopreparer ndenge nini mpo tozwa diplome mokanda ya chronique balobi na biso balobi lifuti na biso ekozala ezali soki totosi soki tosaleli oyoyo tata nzambe azali kolinga mpe kosenga kati na biso tokozwa yango ndenge nini batata na bamama par la prière
tangu tozali ko sambela to senga epa ya tata nzambe akiti selabiso grâce ya persévérance po to accomplir musala na ye po to tosa pe to salela musala oyo tata nzambe azali ko senga pe azali ko tinda biso ba exemple ezali ebele na kati ya bible soki to bandi ko loba yango to koki ko koma tati lobi la persévérance la persistance au tata nzambe azali ko luka kati na yo na ngai to bengama bana na ye mikoleleka kiawa na lek nazalaki tangu tata nzambe pesaki biso lisusu kazo ya roteya to pesaki exemple ya batumi bale totala fruit ya kitoko epa ya tata nzambe na mwana oyoyo abateli siki siki mibeko na ye to pesaka exemple na bible ya tata moko kombo na ye Etienne na tata moko kombo na ye Saul de Tarse tata wana Etienne malgré ba beti ye ba bambie mabanga ba bwakelie makambu oyo nyonso kokaki po a abandonner musala ya tata nzambe me ye atikaki yango te me na suka ya likambu avant akata akabola molimo na nzoto nzambe alakisaki ye gloire ya likolo po tokende nango mbangu mbangu nzambe alakisaki ye gloire ya likolo me moto abomaki to asalaki makasi baboma ye ye wana babengaki Saul de Tarse me Saul de Tarse wana tangu ye azwi vocation ya tata nzambe tangu ayoki mongongo ya mwana na nzambe oyo tobengi Jésus Christ tata wana a se repentir avec persévérance balongolaki kombo ya Saul de Tarse bapesi ye kombo ya apôtre Paul totala mosala ya apôtre Paul asali na kati na biblia pamba te ayokaki pe andimeli asaleli tina suka bomoi na ye kufa na ye ezalaki ndenge nini tokokende kuna te toyebi yango pamba te ezali nyonso na kati na biblia yango wana tata nzambe azali koluka kati na biso tobongwana tosalela ye na solo lifuti ezali ndenge batangeli biso na mokanda ya deux chroniques Daniel babwaki na libulu ya bakosi ya balion balobi c'est fini ye histoire na ye tokolobela ngo lisusu te na balion oyo bazalaki vraiment na nzala balobi histoire na ye c'est fini tokolobela su Daniel te na bomoi na biso me na tongo nango mokonzi na ye akei na pembeni ya libulu abengi Daniel, Daniel. Nzambe na yo oyo sambelaka avec persévérance. Abikisio na libulu. C'est ça. C'est ça batatana ba mama être kimbangiste. C'est ça. Abikisio na libulu. Réponse to ye biango. Nzambe abikisaki Daniel na libulu. Pambate, Daniel a perseveraki na bonzambe. Alobi atea kutu bosalinga oyo bokoki kosala ngai na nzambe na ngai na kotika te. Tumoni batata na ba mama. C'est ça. Diangenda, bandeko na yo to bana na yo ba yibi ba bebisi baza na prison. Bokende kuna soki bomoni moko moko boya kokatanga mutu c'est ça le kimbangisme
biso to sale la yango ndengwana na moya lelo tokoki koloba yango tokoki ko nzamba ko ko katela biso vraiment ndai yangwana tozali ko pesa na mayele pambate le temps oyoyo to komi lelo ezali lisusu temps ya kosakana na ngote e komi tamoko to sale la tata nzambe na solo to longola oyo tozana yango to tia oya kitoko po tata nzambe asepela kokumisa ye pe kosanzola ye lipamboli ezali ndenge nginakolobaka ntango nyonso lipamboli ezali soki osaleli tata nzambe na makasi na yo nyonso lipamboli ezali yango wana ndenge totangi na mukanda ya ba Hebre car vous avez besoin de persévérance afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu vous obteniez ce que qu'il vous a promis. Pambate tozali na besoin ya persévérance. Soki to komiti na suka nzambe ya kopesa biso oyoyo a prometa ki biso. A prometa ki biso nini? Yangwana na me poser question ngai nazali koluka nini pa ya papa Simo Kimbangu kiangani et papa Simo Kimbangu kiangani azali koluka nini pa ina ngai yangwana likambwa kitoko mbano oyo ya biso ekoya sepe kabo pesa nga premier bo pesa biso premier tour obo uto yemba la persévérance. To pousa na pembele ya tata nzambe, azali na posa na biso, azali na posa to benga mabana na ye ya solo solo penza. Na tango wana, batata na ba mama, rien à faire. Oyo nyonso to kosenga to kozwa yango, pambate tata nzambe azali kati na biso. Bitumba oyo to zali kobunda, ezali ya bonzoto te, ezali ya molimo. Pambate tata nzambe azali molimo tango oyoyo biso tozali kolanda tozali kosala le même chemin au bana Israël bande kona biso basalaki mais tozali kosala yango na molimo papa molimo santo alobi 2023 tozongeli na zero alobeli yango pa banani etumba Et tout bas,
oyo to sili koloba oyo sepeka ayembeli biso ya lobina biso yango nazali koloba na bino tango nyonso bokangama na mabondeli pamba te libondeli yango eza ebundeli na biso bana na ye to simba mibeko bolingo pe misala to persévérer na yango to kozwila nango litomba na yango to kobenga mabana na ye pamba te etumba oyo tozali kobunda ezali ya molimo batata na ba mama malgré tout satana balonga ki epa ya kolo yesu na croix na kuluzu mais quand même nzambe atikela ki ye le pouvoir ya ko séduire bana na ye vouloir ou pas c'est comme ça. C'est comme ça, batata na ba mama. Pouvoir ya ko séduire bana ya tata nzambe, nzambe alongola ki ye angote. Histoire à Job, to yebi yango. Yangwana, balobi na biso tozala toujours na persévérance ya kozala pene pene ya tata nzambe ya ko bengama bana na tata nzambe tokola kokola en acheté en esprit to grandir en esprit to pousser na liboso ya tata nzambe na tangu wana tata nzambe akoyokela biso mawa pe akosalela biso oyoyo biso tozali koluka pe oyoyo biso tokosenga kaye nzambe okoki ko négocier na tata nzambe soki o persévérer otosi oyo tata nzambe azali kosenga yo okoki ko négocier na tata nzambe tokozwa exemple moko des rois chapitre 20 na des rois chapitre 20 elobi na biso nini histoire elobi na biso nini mukonzi moko na kombo na ye Ezekias Ezekias abandaki ko sala musala ya tata nzambe avec persévérance que ça soit mibeko ya tata nzambe que ça soit misala ya tata nzambe Ezekias abandaki ko sala musala ya tata nzambe na solo nyonso na bosiki siki nyonso mais mukonzi Ezekias atombaki maladi abelaki mingi Tata Nzambe abengi mosali na ye Ezayi. Alobi na Ezayi kende pa ya mukonzi Ezekias. Yebisa ye abanda kosala deja testament. Pamba te akokufa. Mosali na Tata Nzambe ya siki siki. Loba na ye akokufa. Mukonzi Ezayi akeye pa ya mukonzi. Alobi nzambe atindi ngai na koyebisa yo osala testament pamba te maladi ozokobela okobika te okokufa total importance ya misala ya tata nzambe mokonzi Ezekias lera yoki ndenge wana abaluki na sima lali abandi kosambela alobi Tata Nzambe, ngai mwana na yo, na saleli yo na droitire nyonso. Misala na yo pe na sali yango. Lingomba na yo na tongi yango. Ah, Tata Nzambe, pona nini? Otiki ngai na kufa. Ezayile la lobi azoko bima poazonga. Nzambe a révélé à bi non,
ezayi kobi malisusu te zonga kende koyebisa ye akokufa lisusu te na bambula na ye na bakisi bambula zomi na mitano 15 ans totali Ezekias a négocié na tata Nzambe pambate ayebaki mosala nini asalelaki tata Nzambe ayebaki position nini oyo ye azanango vis-à-vis na tata Nzambe alobi akokufa lisusu te na nzela oyo ya ye na ye na ba peuple na ye bazalaki sauvé eyo na ngai ba tata na ba mama tozali na kati na lingomba ya tata molimo santo papa lobi tokobikisa même ba famille na biso oyo bayebi toyebi bango bayebi yete yo na ngai tokoki kobikisa bango mais na likambo moko il faut tozala makasi na bolingo na mibeko pe na misala tozwa exemple ya Daniel tozwa exemple ya Ezekias tozwa exemple ya Étienne na Paul yangwana nde tokotambula na yango yangwana nde tata Nzambe alingeli biso tosalela tolanda pe to potobikisa milimo na biso pambate Satana akoyakaka wana ezali assurance mokoto yeba Satana akoyakaka kotante yonanga pambate oyo ya libanda se azwa ye alingi kozwa bana ya tata Nzambe oyo toye nesika oto ekoyembela ye toye kosanzela ye engagement na yo epa ya tata Nzambe yango wana balobi na biso balobi persévérance kokende tina suka c'est ça l'engagement tant ou tokosala ka mariage tolobaka na lingiye jusqu'à ce que la mort nous sépare c'est l'engagement c'est ça l'engagement na kokende na ye jusqu'au bout tolobakate na kolingiye na na balie pour 50 ans pour 10 ans pour 20 ans non wana nzambe nde mutako yebaka mais réponse na biso tokopesa kaliboso ya tata Nzambe jusqu'à ce que la mort nous sépare Siko to mitala siko na bomoko na biso moko jusqu'à ce que la mort vous sépare c'est ça l'engagement ngai na ye na komi choriste na ye bisi tata Nzambe ko banda lelo nga na bandi ko yembela yo ko banda lelo ngai na kosalela yo na ko yembela yo pamba te na likolo bangelu bakolia ka banzembo l'engagement Ezo ko précédé la persévérance. To persister na likambo ya tata Nzambe. Combien to yembi batou de chants. Total. Combien oyo to yembi batou de chants awa. Papa molimo santo akayi plus loin. Banani bakokenda ka bakokima ka répétition. Bande konangai eza légende te likambo tata Nzambe tozwango serie ndenge tokokendaka bamisala na biso ekozala malamu mingi lobby tokobengama bana na tata Nzambe na bomoto boye tozana corps tozana âme et puis tozana esprit biloko misato Oye zali kati na biso. Mais soki tozwi kaka esprit, na esprit toza na l'intuition, toza na communion, et puis toza na conscience. Na tire conscience. Conscience, yango ezali kotinda ngai na différencier oye zali mabe,
oyezali malamu. Na kati na conscience yangwane zoko lo banangai kokende repetition te. Boza na feti. Tikali kambwa tatanzambe samedi prochain koya. Ezali conscience. Mais tant que nous avons eu engagement dans le lobby, nous avons salé la tata Nzambe jusqu'au bout. Yangwanande, ezali loko ya kitoko, oyobiso, tokoki, kosala, pe tokoki, kolanda. Pour nous kosilisa, papa dirigeant, yako pesa biso nzembo, to yemba biso banso, to medite nango, na tango wana, nde toko yeba, conscience nabiso ezali wapi. Tata mote ya nzembo ndeo lekipo na kopesa biso nzembo. Nzembo otokoyemba biso nyoso. Otokoyemba kabiso nyoso tango nyoso. Mesengeli nabiso tozwa yango na grandeur nango. Nde na tango wana tokoyemba tata nzamba lingine nipo nabiso. Abana na kebisa kabino. Bobongwana abana na kebisa kabino bobongwana a de trois abana na kebisa kabino bobongwana kwete bozala mwinda abana na bele la kamingi oboto sabino nde bolingi te abana na kebisa kabino bobongwana pwete bozala mwinda abana na bele la kamingi Boboto sabino de bolingite Likamboni nyepe ki sabino bobongwana Sango ya yesu ndenge nini bomone liyango Kolela konyo kwa mayango eko yela bino Awana zali kolobela bino bozali kondimela te Moto na moto amilengele po ete nga inalembaka te Moto na moto amilengele po ete nga Merci. La conscience. La conscience. Yangwana balobi na biso. Li kambonini oyezali kopekisa biso to bongwana. Est-ce que sango ya Yesu toyoka ki yango te? Tomona ki yango te? Tutondimela ki yango te? Kolela tango nyoso pasi, pasi, pasi. Me to bongwana. Moto na moto ami lengele po yete ye azali alembaka te. Yango wana to sulisi yango na mukanda ya Esdras. Alobi na biso alobi. Nous serons avec toi. Prends courage. Et agit. Les Kambouana, oyoyo ye alembakate, akoya ko pesa pe ko futa moto na moto na ndenge oya zali ko salela. Lobi na biso lobi totelema. Pambate, les Kambouyango, les Kabo oyoyo tozali ko zela, ezali ya biso, ezali ko concerner biso. Tozwa courage. Yangwana, batatana ba mama, denzembu to yembi, ndenge tata molimo santu, apese li biso yango, toko pesa
verset moko ya méditation. Verset yango tokozo yango na Romains chapitre 10 verset 17. Romains chapitre 10 et le binabiso et le binabiso boé. Ainsi, la foi vient de ce qu'on attend, et ce qu'on attend vient de la parole du Christ. Tosili si na kombo tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen. Prions. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donnez-nous notre pain quotidien. Pardonne-nous nous, à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laissez pas tomber à la tentation. Mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au siècle des siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. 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 Na bomo yi na ngai na se na de trois na kolanda kolonanga na bomo yi na ngai na se na kolanda kolonanga ki no te suka na kolanda na kolanda kolonanga na bomo ina ngana se na kolanda kolonanga ki no te suka landa haleluya landa kolo landa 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 kolonanga ki no te